papa et pas papa. Pas maman et pas maman et pas maman. Non, beleli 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 beleli. Tokolingyo ye banato ba ye baba fero ya yo. Ya kana mazimu plus. Bon aba information sociale qui plie. Politique économique olingi makamona yo eye bana. Yaka na mazimu mpise. Magazine soya Jimmy Makola. Mwana mboka Efo peso. Mazimu mpise. Magazine. Et c'est Mouzala Kanga, Kweba Kebozali et Belé pour la Kolanda. Maximum en plus, Yamokolo Alelo et Bandi. Partout, Bozo Occasion, Yakota Labiso, Kounana Est, République démocratique du Congo, plus précisément, dans le territoire de Rutshuru, Motenabino. Donc, on a l'édition Mokolo Alelo pour la Kweba Sabino, que Senko Aouti, Kobimisa, communiqué de presse Moko par rapport. Il y a présence, il y a Corneille Nanga kuna na paroisse Moko ya Rutshuru na Est République démocratique du Congo. Ba détail on a reportage à Junior Mulatana. Et c'est là qui dimanche 14 juillet 2024 na église paroisse ya Rutshuru kuna na Est ya République démocratique du Congo. Sango Mokonzi azali ko sala misa basutuka bamoni équipe Moko ekoti nani. Corneille Nanga na délégation na ye ba koti ba bandi ko sambela nenge ba chrétien nyonso bazalaki ko sambela na sima na yango asenga ke maloba poki aloba liboso ya ba chrétien nyonso ya Rutshuru ba video esale makate esalemi etamboli pe esali polémique makasi na kati na République démocratique du Congo esengeli boye bake. Conférence épiscopale nationale du Congo, 5 ans nabokuse, basale namokola lelo, communiqué de presse moko, natina yako yebi sa population congolaise que Oyo et salemanke n'église paroisse ya Rutshuru, et zalaki, surprise ya makasi Oyo kone inanga, a salake na sango mokondi Oyo azalaki ko servir mes. Pe baboye que Nyonso oyo bato bazali koloba ke catholique nde zali ko soutenir ba rebel 5 ans aboyi yango ba rappeler lisusu na population que na loi na bango epekisa deja ba politicien bazwa maloba ya ba propagande te na kati ya misa pona ko batela cohésion sociale na moment oyo mboka ezali malamu te. Basengi na ba évêque nyonso ya République démocratique du Congo bakoka ko renforcer cohésion nationale na ba concertation pona ko créer force ya makasi. Pe ya suka basengi na Sainte Vierge Marie a intercéder pona kimia ekota na kati ya ekolo Congo. Peace passage. Population ya Masina kuna na quartier DP quartier un très satisfait na makambu nyonso ezali ko selema surtout ndenge ba kirele bango rivière Changa Joseph Nzila asali yango pona compte ya maximum plus et bitamidende ndenge kaka population azalaki kolinga kirage ya rivière Changa oyo ekaboli quartier 1 et 2 na commune ya Masina. Ndenge kaka bozali komona population alamuki akuti misala deja ebandi ko salema pezali ko betama avec impact na idéologie. Population ya kote oyo bakembi makase 10 ans ya ba inondation suite ya non courage ya rivière Changa. Kasi lelo oyo misala esalemi kitoko oyo wapi population asepeli pe a communiquer ki boyi esengo na biso eza to sepeli nde batimoli mai nde mokonzi ya mboka atindi misala oyo esali mako biso 10 ans tolala ka kongite soki mbule beti na biso na bana na biloko nyonso ezo beba me tokomi kolala pongi ndenge basali musala oyo to sepeli penza mokonzi ya mboka aumela lokola atimoli mai te asuka kaka na mai te mibali na biso pe bazwa misala biso pe bamama tosepela nzala eleki na mboka tozwa nde misala tosala misala merci sikoyo lokola bamatisi mabele toyebi te soki bakoplace yango lisusu mpo tozala na kimia basala yango ya koplace pembeni mpo soki kaka eza boye mabele ekweyaka nango. Et qui t'a gagné en haut.
Comme mai penza yo tondi yo kwanza ako mapena ya pon a sauté tozaka onyoka ma pobokati za moyeza te ifolo kendela prince sok mai etondi mesiko ya ta tondi tozoka takitoko tozoka takitoko tozoka ne wenze kitoko tozabena makambo ebele tali baya bandako pobandako sok mai ezokita ekwe yakape elinda kape todindi ekomi mikuse kasi asunga baby so ngai mama matanga na senge ni sungi pepa na ye pona ndaku ndenge dinda kanga asali sanga ya sunga ngai pona matizanda kwangwe ko malikolo makasi surtout ceux qui va sali courage ya ba rivière nyonso ya ville province de Kinshasa vraiment inondation na kati ya ville ekozala lisusu te peace passage. Na cadre ya ko célébrer 3 ans ya existence na bango fondation Musikanda bakitaki na ba hôpitaux pe na ba orphelinat ya commune ya Mongafula pona ko pesa ba don pe ko célébrer na ba oyonso bazali ya bango reportage ya Junior Mulatana. 14 juillet 2024, 3 ans déjà depuis fondation Musikanda et fongola ba porte na ngoba activité avec impact na idéologie kuna na commune ya Mongafula na Masangambila ndenge bozali komona na occasion ya kofete 3e anniversaire ya fondation oyo boyebake initiateur président national na yango Fiston Musikanda mokolo ya lobby dimanche 14 juillet akitaki na ba orphelinat oyo ezomi na commune ya Mongafula pona kotala bana ko vivre na bango elongo pe ko fete na bango 3 ans existence ya fondation FM abandaki awa na ONG de Hachi esika akutanaki na bana oyo babokolaka bango awa ba orphelin batangisaka bango fondation Musikanda délégation complète batambolaki maboko pamba te bamemelaki bana ba semol, ba loso, ba sikre, ba mai, ba huile, pe ba fourniture scolaire, ndenge bozali komona ba kaye, ba bic na ba livre, pon na ba na ba zonga rentre scolaire avec impact na idéologie. Ba bosa na kipete komemela bango ba mousse, pon na kolala kitoko. Na esengo ya coordonateur ya ONG de Hachi, pe ya présidente na bango ba sepela ki makasi na geste oyo fondation Musikanda ba sali po na bango ba remercier ki bango pe Fiston Musikanda atalisa ki na bango ke geste oyo ezali po na kosunga bango tant soit pe pe ba ye ba kolongola ba charge oyo bazalaka na yango chaque jour na occasion ya 3e anniversaire ya fondation na bango FM yango nde bakomaki awa na micro ya maximum plus président Fiston Musikanda initiateur ya fondation FM a communiqué ke bui et l'autre ko kisi 3 ans depuis existence ya fondation Musikanda yango to pensa ki to sala tour na ba orphelinat misatu na des hôpitaux ya commune ya Mongafula pona kokabola moi mke oyo tozana yango na bandeko na biso na bana na biso pona mwa lisungi bo ba ba tala biso base la biso to repousa na pe pemene na bango parce que fondation ezaka na commune Mongafula te eza na Kongo Mobimba to repousa na pe place baza pour to porter bango main forte na biso o alinga se dire na fondation Musikanda c'est gratuit maman présidente ya ONG de Hachi oyo azali na charge ya kobokola bana oyo yepe abakisaki buyi. En tout cas, na remercier Fondation Musikanda na initiative kitoko oyo azui ya kosala ba descente na ba ofelina ya Mongafula lokola ba azape mwana Mongafula akanisi bana na bango ya Mongafula eza esengo mingi komona aye na ba kids scolaire otike la bana na bango. En tout cas, esalinga esengo mingi po eza eloko to yebaki te peto kanisa kite metoza na surprise ya komona ke fondation e yena ba membre fondation ko soutenir bana bitike ndenge bazaboye. En tout cas, salinga esengo mingi. Oui, papa Tony yoza papa na biso yoza papa bana biso bana donc no felina Hachi to sepelina no makasi komona collaborateur na yo ko ya kotala biso ye tozo senga na yo vraiment o continuer ko sunga biso parce que musala oyo yebi eza facilité.
Fondation Musikanda ekokisi 3 ans ba activité ezali ebele pona koyeba kosunga ba oyo bazali ko souffrir ba mama oyo bazali koteka pe ko débrier entrepreneuriat bazali wana toujours na soutien pe ya honorable Tony Mwamba Kazadi surtout na commune wana ya Monga Fula avec impact na idéologie Fondation Musikanda 3 ans ça se fait Bouende ezalaka Pesa passage Pasteur Pierre Messa abimisi chanson moko patriotique si kazali kolobela social ya République démocratique du Congo alekaki na maximum plus bolandai Peuple lingi nini social maison lingi social peuple lingi nini social maison lingi social peuple lingi nini social mais toujours la lingi social Na cadre ya kola kisa ba potentialité oyo République démocratique du Congo ezali na yango na makambo etali kolona mayimbisi zamba pe biloko nyonso ezali na cadre République démocratique du Congo esengeli boye bake Pasteur Pierre Messa a sali chanson moko patriotique na kombo ya social Anzela vivale ya Congo Toko suwa misa kolia Na mabele kiko kwa Congo Kokolo na bile ito kolia Na zamba oyo ya Congo Peple Congole ya kolia nyama President Fati Mama Denise Nyagero Mama ya bana ebele Molinde na mabondeli Zambe ya lola kosala pona Congo Mokolo alelo ayambama ki na maximum mo pluso E sika apesib explication na ngoba motivation yokaye Bon na kata chanson patriotique Vraiment na ye kotalisa na peuple congolais Ete Atandele Congo na biso eko bonga Atandele nyonso simba gate eko simba Kolia malamu eko kota Dolar eko kita Pe bato te bi bakima Congo po na nzala bakenda Brazzaville bakenda Angola mikila poto po na pasi bakozonga na mboka oyo nena yeko tarisa peuple congolais ko tarisa bango na bomengo tozana ngo na Congo pasi oza na Congo eko sila pasi ya transport eko sila biloko eko kita c'est ça nde za projet ya président de la république pe première dame o baza ko sala po ete peuple congolais Alia malamu, stabilité kota na mboka Congo na ba domaine nyonso. Vraiment pona kozwa Pasteur Pierre, bakozwa nga na numéro ya 089-995-4241. Tobandeli 089-995-4241. Bana na nzambe ba Congolais ba Kinwa, boye ba ko consommer chanson oyo social. Ya Pasteur Pierre Messa oyo ayembele mboka na ye na makambo nyonso oyo ezali pe asengi na moto nyonso oyo azali na posta ya chanson oyo na cadre ya promotion pe soutien ayeba ko contacter ye na numéro oyo ezali wana pe sa passage président Félix Antoine Tshisekedi Chilombo merci on a gratuité Mama Denise Nyangero, peuple la lingi nini social. Peuple la lingi nini social. Maison lingi social. Chilo drepanocitaire, azali kosenga soutien, azali anemi SS pour na basalaye opération moi vaccin pe kolia na ye aleli pe asengi ke a vivre malamu pe a vivre un peu longtemps na batu emité ma malamu ko kanga muté maté bolanda élément oyo. La grande famille, c'est Chilo, au assal image, au azo singa aide, assistance sociale, na bato de bancaire parce que nazo koka pour vivre la saison où sans profiter, nega na lobe na vidéo, nazo besoin de vivre, le coup la bino pe ko sana ba mou. Bo tenir na aide, nazo de ko na bino, na singi bino, na tima ko mama. Ceux qui m'ont mis insister parce que l'air est qui m'a cassé suite à ma bloc
donc ils ont touché tous autres Moulimba à Kokibo pour la Kisa. Donc les abinats au rendement mauvais service. En tout cas, bah, nous avons touché pour les gars pour revenir à nos soins. Na ville province de Kinshasa, population peba isagé yanzela bazalaka toujours n'habitude ya ko détourner mission ya likambo pe ya ko sala oyo bango bazali ko sala. Caméra maximum plus ekitaki awa na commune ya Masina na ngambu mususu commune ya Kimbanteke na Pascal na se ya so de mouton ndenge bozali komona désolé oyo batikaka yango pona mituka ebalukaka kasi ko kamwa ekoma nango parking. Tala mituka yango netele bazali kobele la misusu quartier e ba misusu bazali kobele la victoire ba misusu pe bazali kobele la bantele ba maluku ovu ya ba policier oyo bazali chargé ya circulation routière PCR inkipa bazali kosala yango te ekomi ko créer ba embouteillage ya makasi yoka communication tango ba monaki micro ya maximum plus j'espère que tango bazali la sorte moto oyo basala on uniquement pour un embouteillage à la tête. Là bas on va prendre une ville balayée directement, on va prendre une scène bas occupée directement. Quand on a la possibilité de virer à une scène bas luki, directement c'est illégal. Basala on voit que non mutoyer à l'émile et à valider. Basala passerait la moitié pour la quatre cents. Il y a des espaces où bas vous avez basala pour la repérer. On doit comprendre la tête. Situation ezali ko singa intervention ya bakonzi ya la police ya circulation routière PCR ya L ya Changu botala nanu awa embouteillage ezali kosalema makasi na boulevard Lumumba parmi ba cause nango ezali parking oyo batie awa na se ya so de mouton ya Pascal ezali ko déranger makasi ekoma nini est-ce que awa pena esika ya kosala parking non boyete pesa passage tikata souhaiter joyeux anniversaire na conseiller Willy Ikasa ya commune ya Kisenso ye babenga kaye ya balion azali ko fêter anniversaire na ye mokolo ya lelo cher conseiller nzambe ayba toujours ko batela yo avec impact na idéologie pona nini te to souhaiter joyeux anniversaire pe na Ritzo Makengele de la part ya Irnel Mandala azali ko fêter anniversaire na ye mokolo ya lelo Ritzo Makengele toujours avec impact na idéologie nzamba ba toujours combattre là awande to sukisi maximum en plus ya mokwalelo na saki na réel plaisir grand merci aussi l'équipe technique o ba sungi pour que to koma na banda kuna bino nenga to lobaka na maximum en plus nzambe neta ja suka bisono sona se pe sa passage bien beaucoup le ngana leli papa oh ngana leli yo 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 Jimmy Makola Aleli papa cordon cordon Aleli Kumanyo Bisango nanga bimisi po bato ba mona Bosse pelani pe bandon doa Bosse pelani bozwa maximum plus Nana me sana nanga na Jimmy Makola Yebao Kasinde, mangonga bolingo se yango ezali kozongela telimbisa ye. Lokombela langa sungula njotondole, lokombela no dimanjala no piteo, lokombela langa sombela no amena, lokombela nyoshane mola njotondo, nye maleto yonongo moya no toche. PDG Edox Diheka, AG John Chosola, maximum plus Jimmy Makola, coordonnateur. Maximum bravo. Tokoligyo ye banato ba ye baba fero ya yo. Yakana mazimu plus.